Ah, mboka na biso ya Congo désordre koti si na makambo. Même un aventurier musical, un musicien éphémère. Bokomi kolobela makambo ezanga mitu mutu na makolo juste pour na ba visa. Muto yemba ka banzembo ezanga ame. Fallait yemba ka banzembo ezanga mitu na makolo. Nzembo ezanga introduction, banzembo ezanga développement na conclusion. Des musiciens bozo lobela soki akokende akokende osala na na URN na ngonini akomemela batu musique nini nzembu kaka moko nzembu moko ya ya uraga ya pelikola o atie pona pona nini promotion nzembu promotionnel ya volume de dynastie o yaza mayele akokontredire ngai te nzembu eza na ame vie malage na zako bimisa mungongo zako yemba. Mais la conlique wana qui peut résister na nzembu wana et toi bisa kabino nga personnellement ina lo baka ki fere gola on ne peut en aucun cas comparer mutu loko la fere na fali, ça n'existe pas, c'est impossible. Un monsieur comme fere gola qui fait planer qui fait flaner donc azako mema batu na dimension mususu bazako yemba nzembu zako yoka nzembu ya fere ezoko zole misaba. Même ba wario baza ko ndima nzembu ya uraga bazo ko prendre te faso faire ayembeli nzembu mungongo ya faire une voix mélancolique ba melodie waza ko memela biso nango avec sa voix mélanger onawo ya nani ya papa na biso malage de lungendo. Comment expliquer que mutu lokola ba oyo ba pecho ba nani ba mandia ya réseaux sociaux les mandia di réseau baza ko comparer nzembu ya donc ya mutu lokola fere na un parvenu de la musique un musicien éphémère lokola fali poupa un musicien qui n'a pas de chansons anthologiques qui n'a pas de chansons âme qui ne sait même pas chanter avec cœur avec son propre cœur. Yemu tu besoin de comparer avec des musiciens aguerris sur le bagage, un musicien pur, local affaire. Besoin de comparer ma musique inaye, na un aventurier, kozua visa ngi kolobanini. Qui vous a dit que visa, kozua visa de koza la musicien? Combien de chèques na poto ana, combien de ça babat na poto ba voyou bazo ba visa ya okene poto. Combien de voleurs bazan na poto me bazoa visa. Et bongo ya fali eko bangisa nani. Ya fali eko bangisa nani. Ye mutu aliboso ko zoa ba visa ya malongati. Ye mutu ya liboso te. Pe ozala ya suka te. Ndeko nanga bo partager bo tia ba like bo tia ba j'aime parce que nazo kota na makambo. Nga lobi na sali émission pona ko encourager parce que fali akobeta libanda ya mboka fali il doit être supporté puisque c'est le Congo, c'est l'image du Congo qui est en jeu. Na ki mabe na ye, na ba musique na ye ya ki insensé, ba nzembu na ye éphémère, ba nzembu na ye lokola miliki zanga, ba nzembu zanga ame. Toko supporti yango kaka bongo parce que biso ne tozo ke nekoyoka soni kaka libanda. Mais na ndenge ya logique nous attaquer de vrais, les vrais analystes. Soki likambo a bien eza toko lobela. Mais na ndenge ba nani ba mandia ba leki sur na réseaux sociaux les mandia ba monique actualité ya komemela batu yango yo. Ndengo na ngina zongisa bango sika na nzela. Fali azoke ne kobeta musique na poto. Musique yango ya qualité nini? Qualité ya musique nini fali ya komemela batu ya poto? Ba musique oyo fali za kobeta, ba musique insanité, un homme qui détruit la jeunesse. Boyo nzembo kona ba un coup ba service na ba nzembo na formule 07. Nzembo okoyokana, ekobetana. Soki ba okobeta ba nzembo, cela ne veut pas dire que nzembo yango eza kitoko. Nzembo par preuve album ni neza si le marché na fali. Album ezate ezaka fali emoko donc bo batu baza obligé ko yoka banzembo. Cela ne veut pas dire que soki na yoki nzembo ya fali nde nzembo ango ekomi danze. Ce n'est pas comme ça. Banzembo oyo elelisa batu na monde. Banzembo lokola ba regarde moi.
yango oba nzembo lokola uraga ekomi kolelisa pe bato meme ba wari obango moko bazo ndima nzembo wana wari ozo ndima ke fere ata a frappé très fort sika nzembo nini oyo bagolo pe bakoloba fali a frappé fort nzembo ango wapi nzembo ango nini toza wa tozo yoka ba miziki toza awa tozo yoka ba nzembo nzembo nini oyo fali pupa akoya ko beta batu ba warope ba lobi ba bagola ba lobi fe fali a beti parce que soto yoki ba nzembo ya fe, ya fali c'est de la de monotonie zatinto ba makambu ya fali nyoso za mono eloko ya sikaizate eloko ya sikaizate eloko pe malonga oyo fali azo memela batu na miziki ezate makambu nyoso kaka même chose même chose même chose nga pona nga atazo ki fali azuba visa ezaka kabiloko oyo ya ba makambu nete zalaka kozwa visa ne te fait pas un grand musicien kobeta bercy soki yo arena ne te fait pas grand musicien kozala na succès ne te fait pas un grand musicien parce que mtu lokola mani du bangu asala succès a grave grave mais soto yo ki pe ba nzembu na ye oyo ki a oui asala ki succès mais nzembu na yango mtu lokola Salif Keita makambu ya grave oyo ya succès makasi ezate mais bao bae ba yoka ka munoko na bango ya ki ya bakimalie wana bae bike vie wana ba nzembo azako tika ba nzembo anthologique fali ozo tika nini musique nini ya malonga fali oyemba na vie ata eloko nzembo mibale kaka ya malonga fali oyemba na vie oyo bato bako tika na ngwa après 20 ans ezati fali ipupa le succès est éphémère. Le succès est éphémère. Tout le monde a battu et belé. Basala succès, succès, succès. Mais loka malonga batika ezati. Faut savoir qu'on respecte batu. Même na États-Unis, bavie ya bavie ou basala nzela. Batu ya sika ba pesa kabango respect makasi. Baza ko reconnaître ba œuvre ba misala basala pour lelo ba ou ba bimi basala. Michael Jackson a mona James Brown a longoli ki casquette na ya ki roi soki roi ya pop akeko fuka mela James Brown pendant que James Brown azaki na ba 60 na ya mike mike mais Michael Jackson azaki na 60 mondial mais azako reconnaître ba vie ya kala mais fali azako bimondire ke donc ça y est on dirait y est donc fali succès eza musique té succès eza musique té Tomona batu ya succès ebele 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 basala pe le côté. Preve ozana ngo ebele, yozana nu ozana de preve aliboso, ozana musique ebele ebele ebele. Mais makambu ya malonga ezati. Fali eloko to inga na yebeli onango. Oza na musique ya malonga te, ozana ba album ebele, mais album o ezako tikala na mitu ya batu ezati. Kaka batu o ya mike mike nde bakoloba eza soki boy me balbom wana ya malonga o, soki ozaki penda grand na minicho po makambo akoteke komi parapo na baseria bakofina bawera son makambo akoteka muziki ekomi mingi ba facilité ekomi ebele okomi na ba Amazon bokomi na ba Spotify ba Boomplay mais tango ya bakofi bawera son makambo wana ezalaki penza penza te sika malgré que ba pesi yo makambu nyoso akoteka musique na ba soit disa ba wario na yo bango moko baza ba pauvre baza incapable ko somba musique baza incapable ko te ya ko télécharger baza incapable ko somba kutu 50,000 kaka 50,000 billets donc fali oza elo kote fali musique na yo eza ya malongate ba fane na yo baza ba fane moko boye on dirait ba IDPS donc pona nga fali ya ozana mingi ya ko apprendre ozana musicien kaka ya succès mais ozana ba everyday musicien azanga every azanga musicien te musicien o azanga azana eloko na si na edok eloko batu bakubanda ko kanisela yenango soki ozana ngote ozana musicien te pona nga ozana musicien te ozana un simple parvenu un musicien éphémère ozoya okoleka na okala mingi te eloka malonga osali na musique ezate a part division na makelele ebele ya bakosa lekanengo balobaka même côté musique fali eloko te 0000 soki naza gentil na kopesa yo 2/10 wana soki na komi gentil makasi na pesa yo 2/10
mais na ndenge ya logique so na bique na kota pena sa ko yokela yo mawa eza 1 sur 10 parce que quand même ozana effort ya ki visibilité wana nde loko yebi na makambo ya musique visibilité. Le lombo le beti fort. Beti. Donc, Vancouver est Zakabongo. Donc, Vancouver est Mboula. Ce qui était Sili. Oh, tu es là, ce qui est Otomne. Mboula. Faso est Betaka. De quoi Beta n'a pas deux semaines. Zo Beta, Mike, Mike, on est Sila Kati. Deux semaines. Oh, et Bandaki déjà semaine passée. Mais week-end, tu es Mboule beta kite. Zeka wa mboula mike mike. Lelo e continue. E outi ko sila. Pede ya 30 minutes. Me bandi. E nazo ka deja li bandi bandi ko beta. Me. Eza. Mboka. Sisteme nango eza bongo. Bende konanga. Nako suke la awa. Na. Nazo. Nazo. Nako kita, nako kita place moko boy. Nake neko. Kosomba eloko moko bo nanzela okene palin donc bo zelanga na émission moko ya mundia mulai na osala tamsu 20 minutes kana pona kolo parce que na ko panza pena makambo ebele na ko sala émission tamsu 20 minutes 25 minutes pona kolo bela véritable cause oyo falia zo ba visa parce que visa oyo falia za ko zwa bino bozo mona ngo ndire ba visa moko bo soki mutu moko exceptionnel. Ba viso falla za kozwa ba tebele ba zo yango deja azamu tu ali bosote malheureusement ta so ba pesi fali visa azam musicien oyo akopesa pe ba tu Europe eloko malongate eloko musique oyo falla ko mema na Europe zati a part trafic de fiance akomeme eloko te a part trafic de fiance fali azana eloko akopesa ba tu te na ndenge na musique eloko falla meme na musique za trafic de fiance. Lukuta, Lukuta, kosa leka ya sala, et puis alingaka mingi azala ba visibilité, alingaka magamba visibilité mingi, bata la kae kaka, meto komi kota la fali, to komi kolemba, eloko nini sika falaza ko tike la biso, eloko te, a part trafic de fliance, visibilité wana, soki bino boza ko benga visibilité succès, nde falaza na succès, mais pona nga falaza na succès te, azane na visibilité. Botika ba vantir, toko tana logique, toba na kolobela ska musicien boye, pam pam pam. Parce que mtu lokola ino subi, na lobakango chaque jour, ale ki fali na musika kote koyemba, Ericho tana pekutu kolobati. Ericho epon 3 ans, album ezako beta, ezako beta ma, batuba zako yo kaye, e bongo chemin de la gloire, selon nga, parce que album aliboso Ericho, e simbaki, deuxième album et Simbi donc troisième fois et Richard Tana ba koma déjà mutu azo kené bien ba embryema ya fali oyo biso tokota nango na okota na kati te embryema ya fali ekolali sangaite ba embryema ya fali ekodistraire ngaite naza mutu na meseni koloba vérité ba façon bino bozotale la makambo nga nazotala ngo na ndenge mususu visibilité. Na vision na zanango ezapona ko bimisa balukuta na poisson vérité il faut dire la vérité tokutani na vidna na prochaine émission ngam tabino Gilmas.